Na 2001 azotika papa Fumapanga papa Dalunga na jangani alobi ngai na kosala na ngai na bato ya mabe te soki ya solo limelaka tete simoki mbangu kianga limoli kosala ndenge yeme mpe alobaki faites-moi confiance totalela ye totalela kaka ye tokomona akosala biso ya minene ndenge ka balobaka satana akoki kobima wana te na maseke na ye alobi ya satana aya kotonte te ezalaka bongo te ndeko na yo aza kati na yo mobali na yo mama na yo molimo mabe mpe ekoki kolata ye asaleli role ya satana mpo na mama mwini nazangaka kutu liloba mpo na mama mwini nazangaka liloba pamba te mama ya lolenge ndenge wana nayebi te parfois na mitumaka wana papa simoki mbangu ye moko te moto asalaka akoka kozala mama balobona biso ntango ekoki biso sikoyo tomipesa na makambo misato bolingo mibeko isa ntango ekoki ameka alobaki te akoningisa mokili ntango wana oyo ezali te maloba nyonso papa alobaki eza kokoka 100 ans ekobota makambo ebele keke nyonso komona yo ekoyemama na biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota yoki mbangiste ondimelaka nani mpe oyokelaka nani wana ezalaki bongo solo temi ya mateya na biso ya mokolo mwa lelo wana mboka ya Brazzaville wapi epai mbenga makimbango ezali kosejourne na mission ya kopanza sango ya tata mokonzi ya bule na mokili mobimba na bino bayebobesana kolanda biso na kati ya émission tolobela mama mwilu topesi bino bambote bisika nyonso bozwami mpe esengo ezali na biso ya koyeba bino ebele oliboso ya baetando na bino kolanda mobembo na biso awa na kati ya mboka ya Brazzaville ya mokolo manelo mama Falon amemeli bino solo bongo mama Diagonese Umba maman Yvette na kati ya plateau na biso yazali solo bongo secrétaire national na kati ya Afki na Kimvuka esika tokoka toi conjugal lelo maman Yvette azali wana na biso mama mbote na bino mbote maman journaliste solo esengo ezali na biso ya mingi ya koyeba bino ebele na mokolo mwa lelo liboso ya baetando na nzela ya émission oyo tolobela mama mwilu esuka toyaka kotombola mongongo ya mama mwilu toyaka kotalisa misala ya tata simoki mbango kiangani na mokili mobimba kasi ya mokolo mwa lelo ekuteli biso awa na mboka ya Brazzaville mama bambote na kamera na biso zali kolanda bino mbote mingi bino nyonso na kati ya yambo ya kimbangiste naloba nini tata molimo santo naloba nini oyebi oyo eza na kati ya motema na ngai kumisama na yo kaka en tout cas simba ngai kotika ngai te bisika nyonso kozala papa mema ngai mpe libota ye santu nyonso tu bamama ya yambo mokili mobimba bamama Afki na bosani mpe te groupe na ngai jeteki nde topesi bino mbote elongo na baye toza na bango awa na Congo Brazzaville tozali na papa président du collège papa etu Brice pe collège nyonso tu pe na kati ya paroisse na nga naza na paroisse ya Ngambio tobosani te papa pasteur papa Mbombogi bino nyonso ndenge toyebani ba maman référente Nzwangudi Esther maman Christine te maman présidente ya GTK maman Rachel bino nyonso tu bana na ngai maman Songes pe papa Rêve tobosani te yaya na bango maman Verda tozali awa tozali na Mayembo souvenir ya Mayembo eza kuna na Lutendele yo bino moko boyebi ye ndenge azangaka esika te. Merci beaucoup, Maman Yvette. Solo, Maman Yvette, balandieringa makibango télévision pour comprendre sengo ya comme il y a na plateau ya venga makibango ya kolo ba pona maman mwilu na mokolo mwa lelo ndeto bandili bosona ba mbote poto la tsaite to zali penza na kati ya mabele ya Brazzaville et sika puis équipe mobimba venga makibango zali ko ces journées. Maman Yvette sans plus tarder awa to ka kotombola mongongo ya maman mwilu. Lelo yo kotala Maman Yvette azalaki
na directive ya mateya lelo yo mama Yvette alesi bana ya tata molimo santu na mboka ya Brazzaville awa na plateau de 15 ans na centre d'accueil kotala lokumu wana neso to wana ngona mapeka lelo nini to koloba na mama muli to pe to ko talisa na mokili nini na tina ya mama oyo anzima ki mokumba monene ko lelo to tele maboto il koloba na lolendo neso to koloba na ferme assurance ezali na mama moko bunda ki na yebi to fani kaka lelo to zoli ko mabalongi pona mama mwilo nazanga kakutu liloba pona mama mwilo nazanga kaliloba pamba te mama ya lolenge ndenge wana na ebite parfois na mitunaka wana papa Simon Kimbangu ye moko te mutasala akoka kozala mama vraiment mama mwilo na maya seli pona biso ba mama bazalaki bato atina kutu te aye kotombola biso abundi etumba ya ba mama ya mokili mobimba elonga ya mama mwilu tala biso ngai lokola nga boye mama secrétaire nationale ya AFKI ya RC na zape diaconesse lelo na ye kozwa matei na liesi bana tata Simon Kimbangu na awa na Brazzaville pona etamboli ya mama mwilu toza kolanda matambi na yepe aliesaki ateyaki batata ba mama avant atika biso yende mutasalaki mosala o akabolaki pe ba carte ya ngwana biso pe tokozanga ka kanisa yete tokozanga ka kozokiselo kumute tokozanga nini nakoki koloba malobe zanga kangai pona mama wana nazoloba ya solo malobe zanga kangai vraiment lokumu na mama mwina Maman Yvette, tu as la prédication na bino yango esali biso ete to ko kozonga lisusu na plateau na biso ya menga makimbango télévision po to lobela lisusu likambango penta na bozindo lelo mokili ezali ya koninga na surtout na kati ya eyamba tata molimo soto biso oyo to benga mi bana ya tata Kimbangu kasi mingi to alina na kati na ba doute na tina nini konzimela nzambe oyo ayeko kokisa bilaka mokokisi ya bilaka tata Simon Kimbangu kiangani lite ko kozala boni na tina soki pito ko tamsa makanisa biso boni na tina ya likambo wana to meka mokena no kososola yango ya solo soki kimongisi ya solo nani andimite te tata Simon Kimbangu kiangana za molimo santo azana no komela miliki parce na ba o ba komeli ndenge nkolo Yesu alobela ka yango na kotindela bino mosungi akozala libela na libela Papa Simon Kimbangu basali passation de service kat nanzela ya Golgotha nasima ayeko bimana mbanza Congo esika ya mamangi pavita ayeko botama na nkamba na le 12 septembre yende mutalobaki kolo Yesu mosungi ya libela na libela mais soki totali Papa Simon Kimbangu na 21 asali mosala bakangiye 30 ans de prison après Ayeko Koufa le 12 octobre 51. Awa. Le 12 octobre 51 lisusu toye na Papa Simon Kimbangu kiangane tolobi moko kisi abilaka. Bayaya, papa, baleki, bana ya solo. Même atako ndimezalaka moke, mais kino habité ni wana te. Pambate papa na biso ndenge balobaka na tata akoya akokokisa bilaka moto mwindo azana 3 quarts est-ce que 3 quarts wana tosi to bandi yango mais alobi pointaka 0 alingi sikoyo asala mosala na oyo ayela ya kosepelisa poso mwindo toza kokene na réalisation ya 3 quarts. Bon, nini kaka tozo zela 5e génération ezate. Nini tozo luka na 3 quarts oyo eza kopesa mela biso ya lobby. Faites-moi confiance. Donc il est là tozaka na confiance na tata Simon Kimbangu kiangani te. Il est là to comprendre kaka tete ya za molimo santo. En tout cas na esika wana bayaya to se ressaisir. Atana likambo moko biso na Brazzaville otozana ba témoignage belé pona Papa Simon Kimbangu kiangani mingi bayebi yango pe Papa Simon Kimbangu kiangani brolimbisa na bosani année mais faut ezala ba année 80-81
aye na Brazzaville awa asali mwa malaise bamemi ye na l'hôpital balobi fo asala échographie libumu ezosala pasi akoti kuna ameli mai bamelisi ye mai mpona leka na kamera ya échographie batala na kati na libumu na ye ata eloko moko te o balobaka o motema o intestin o foie o nini eza te me ye ntango akufaki basalaki ye autopsie balobaki nini eloko moko eza na kati na nzoto na ye te bamindele kutu bakamwaki me likambo yango Papa Simon Kimbangu Kiangani dans son vivant et komona na awa na Congo Brazzaville. Donc batata ba mama ezo sala bino atali kambo moko te. Yangwana soki vraiment toujours croire te. Mais ba papa de ngenda kuntima balakisaka biso kaka likambo un moko. Soki oza na doute na likambo kota mabondeli ata mikolo misato. Kota mabondeli tuna ya solo papa Simon Kimbangu Kianga nyoto za komona eza lisusu yete papa jange na kuntima ko yanola yo papa kisolokela ko yanola yo papa mfuma mbanza pe papa jalungana ako yanola yo bayaya to tuna nzambe pour cause la sûre tuna nzambe dans la kanisi oyo nazaki na ona koloba ngana pesi bino ka devoir wana sala sacrifice a mikolo misato tuna nzambe nzambe akoyanola yo mama umba méthode mingi na tina bososoli oyo topi makanisi oyo ndengo sili kotambusa yango molai mama umba soki ko permettre biso ozongisa biso na bane 90 wana na boyeya papa Simon Kimbangu Kiangani topé na ma soki répertoire ezali non fraîche na tina boyebi na likamba tata diangenda awa na Kunzulu na mboka Brazzaville ozongisa biso na kata ba témoignage na elekana ka boni potango wana biso to alaka tamso na to botamité tamso to alaka bana miki to akipenda na connaissance ali kambo wana te to lingi to éclairer opinion publique bazali kolanda biso na mokili mobimba totalisa bango ete mabomba mi tata Kimbangu et soki kaka na RDCT et soki na kambate kasi ezali répondu na mokili mobimba donc ça biso na bane non ça bane 80 et ala ki boni likambo ya ya solo likambo Kunzulu ezalaki na 83 84 voilà ngai nazalaki na ndeko na ngai tozaki kotama ndeko ya lingomba penza azalaki pe mwana centre bokoki koyeba ye bana bililingi balakisaka ye komona ezalaki mama Jacques yaki kokumba tracteur Kunzulu ndenge zawana ezana mabomba mi ebele mingi pe bayebi yango mabomba mi wana soki balobi centre agricole Kunzulu mutekoliesa mokili mobimba eza ndenge wana parce que tango tokotaka ba colonie na ba année 83 84 wana etalisamaka Kunzulu esi etongama ndenge tolobaka nkamba esi etongama ba usine ekotongama kuna na Kunzulu ya mwana papa Simon Kimbangu Kiangani mokokisi ya bilaka aye ko lancer déjà activité wana awa tozana kati ya kolona pe kobokola nde oye ebimaka na 83 84 ekosalema ba usine ekozala ba usine de transformation ekozala biloko oyo biso toza kolona tokobana ko transformer yango sur place pe ekokene mokili mobimba ndenge biso tosombaka oyo wuti Chine oyo wuti Inde ya biso pe signé Kimbangu ekozala ndenge wana sika boye mobembo yango ndenge esalemaki na bane 80 wana esalemi pe kaka ndenge uti kosalema na tango papa ki kosala 5 mois pe kosala sur 2 mois to mo différence ezali côté ni tata Kimbangu Kiangani ye wana kaka bobele tata diangenda kontima Joseph ya solo na bane 80 wana 83 ezali papa diangenda kontima mutayaki kofongola centre agricole à Kunzulu tango fongoli yango toujours na objectif wana kaka ekoliesa mokili mobimba mais eyaki kobeba gérance ezalaki mabe na sima Kunzulu ekangamaka mais papa diangenda kenaka na regret moko makasi
pamba te ndenge abongiselaka kunzulu ifale zala ndenge wana e ntango akena na regret wana alobaka na biso bana Congo Brazzaville na kolimbisa bino na makambo nyonso tu me na likambo ya kunzulu na kolimbisa bino te yango wana na 2022 boye ya papa Simon Kimbangu kiangani yende aye ko inaugure lisusu makambo ya kunzulu poneza na kati ya bilaka na bango aye ko relancer activité ya kunzulu sikoyo ekomi concrétisation tala déjà ba produit e bandi ko bima oyoki ndenge ba mama ba bengi bango bakendo komisa ba kombo baba na koteka ba produit agricole e bimi na kunzulu to si to bimisi soja maïs to bimisi loso donc biloko wana nde eza kotekama déjà donc nyonso tu wana pona kokokisa bilaka bambuta mingi ya kalakala oyo baza nano bayebi likambo wana matondo mingi mama Yvette ndenge tolobaki ete tozali na ngonga molai mingi te pamba te tozali na kati na programme nde tozibaki na mwa ngonga moke mpona koluka kokabola boyebi oyo elongo na mama na biso mama Wumba ke tomeki tosala un peu parallélisme na jeunesse oyo eyambaki tata diangenda kontima na baneno nonso wana pamba te tozali na kati kaka ya koluka koyeba po toalaka te bino nde boaki batémoin na biso po bokoka kotransmettre biso mai oyo bomonaki boyokaki oyo boassistaki po biso mpe bana lelo oyo toyeba molai ya likambo yango estce ezali ndenge moko na ezali détermination ndenge moko na jeunesse oyo ezali lelo oyo yambi tata Simoni Kimbangu kiangani na kati ya continuité ya programme ya processus ya kunzulu ya solo jeunesse oyo ya sika baza koyekola me baza komipesa pe likambo na likambo elukaka formation soki oyebaki te balakisi yo nde osimprégné awa nde na kunzulu lancement ya kunzulu ya mikolo esili koleka ezalaki batest toza kosala ndenge nini eza kopesela mais yango wana nalobi baproduit déjà esi ebimi nde nakoloba ke vraiment test yango ezalaki réussite à test donc jeunesse lelo mpe baza comprendre mpe baza kosalela ndenge eza kopesamela matondo mingi mama Yvette balanzi menga makibango télévision bozali solo ebele tokomi na suka ya masolo na biso ya entretien na biso na mama Yvette ya mokolo wa lelo ya boite topesa ye liloba ya suka na mokolo wa lelo mpona amekala kotalisa biso synthèse oyo azalaki nango likolo ya cher na ntina ya kotalisa na biso ete nani kimbangisi oyo akonzimelaka lelo oyo mama soki tolingi tosala étude tomeka kosala au moins étude ya qualité nini ya bandimi tata Kimbangu azali na bango na ngonga oyo pamba te tolobi ete tozali na période ya triage ya solo mingi bayebi te triage ndenge nini esalemelaka ndenge ka balobaka satana akoki kobima wana te na maseke na ye alobi ya satana aya kotente te ezalaka bongo te ndeko na yo aza kati na yo mobali na yo mama na yo molimo mabe mpe ekoki kolata ye asaleli role ya satana ndenge kaka tomonaka na jardin d'Eden satana koti na kati ya nyoka moto ajoue ke role wana ntango satana auti kosala action na ye abendani nyoka atikali vide mama Eva sutuki biso mpe na ngonga oyo eza ndenge wana triage tata Molimo Santu ntango abandaki mosala na ye papa Simon Kimbangu kiangani na 2001 azotika papa Mfumwa Mbanza papa Jalunga na kiangani alobi ngai na kosala na ngai na bato ya mabe te ngai na ye kokokisa bilaka na kose bana na ngai kasi na kati ya yamba ya Kimbangisi bato ya mabe batondi bango wana ifo batika bana na ngai bazonyokola bana na ngai ngai nalingi na sepelesa bana na ngai oyo bamoni pasi ya mwana tozoleka na kati ya triage eza nini ba oyo bamoni que cause perdue zomona ni ba oyo wana baza kobima baza kotuka baza kosagite mais ba oyo baza sûr que ndenge tata Molimo Santu alobaka to wutaka na ye na likolo
tokozomba pe na ye na likolo bango wana bafandi kimia baza kozela tata molimo santo koloba nini nakanisi oyo aza na mayele azwa mayele akota na mopepe wana te ya solo ndenge na uti koloba soki ya solo ndimela katete simoki mbangu kyanga ni molimo santo ndenge yeme pe alobaki faites-moi confiance totalela ye totalela kaka ye tokomona akosala biso ya minene makambo mingi na mama na biso tokomi na suka tango ezali tango tevende ezali na tango kasi topesi bino nyonso matondi bino nyonso pozali na mokili molandaka biso totalisi miso na biso kuna na Suisse mama José Ngoyi totalisi miso na biso kuna na Suisse na molongani na ye papa Vemblay totalisi pe miso na biso kuna na Londres papa Beken Nsatuzolo elongo na molongani na ye mpona nini te tokanisa pe comité de recherche Luzizi la les héros dans l'ombre bazali kobunda butu mo ibanda ebanda kasa po ete menga makimbangu eyela bino baimage ya lolenge oyo papa Sunda Afonso elongo na mama Anina wana baribi baboti ya mama Falono matondo mingi na bino tolobela mama mwilu ya mokili mobimba biso awa na kati ya Brazzaville ba mama tolobela mama mwilu plateforme na biso Skype toka kolobela matali toi conjugale kino na ngonga oyo non to kutani te kasi ekozala esenga mingi soki to kutani sango oyo ekomela bino nyonso mama Azo Lukau mama Anina bamona nzambi maman Carole nazali na mboka na yo na papa Edi tikete nzambe molimo santo a kobala ko baksela bino ba longue vie angola vie vive makolo na pesa ira nzela maman Jili Malonda bozali ebele ba maman nyonso na kati ya plateforme biso awa na kati ya Brazzaville kiesi na kiesi po esika tatani ataki biso pe bala na simatoni ati pamba te susi na biso zali maman ya kopata sango tata molimo santo sika nyonso nzambe na biso akonyata soki makoki epesami biso pe tokokoma pamba te tozali kolanda ye aveugle mape kopanza sango liloba esuka maman na biso po ete tokoka liloba ya suka vraiment lokumu mingi na mama Mwilu lokumu mingi na mama Sidoni lokumu mingi na mama Silulu lokumu mingi na mama Nangai mama présidente mama Dorothée Mfikewe lokumu mingi na ba mama nyonso ba mipesa pona mama Mwilu pe ba oyo bazwa grâce ya mama Mwilu bakoma bakonzi minene na kati na mokili mobimba de bino nyonso tolingi bino mingi na kombo ya mama Mwilu Matondo mingi et nous disons un grand merci à papa Brice et tout au Konzi ya collège awa na mboka ya Brazzaville et longona papa Armel et tout et quand nous sommes bali ko tambosa ya kati na mboka ya Brazzaville na nzela oyo epesa meli biso na tina ya mosala oyo kopanza sango tika ete tata molimo santo nzambe pe mokonzi ya milimo na biso akobana kobatela biso soki nzambe akati mokalo te mpe ezali kokontinue awa na kati ya mboka ya Brazzaville mpona lokolo ya yawe ekute na mikolo ezali koya Matondo mingi merci.